bonjour bonsoir na bana- congo wa bino molobeli ya mboka bishope elysée naye koalerte bana ya rdc mpe communauté internationale ndenge bozomonana titre wana na cye alerte félix chilombo econtamine e de coronavirus ainsi que ce ministre je de preuve lelo eza vnddi le 20 mars 202 vendredi passé bana ya congo vendredi passé na conseil de ministre oyo ezalaki tenu par félix thsilombo la ministre de l économie batestaki ye positive na virus ya corona ntango félix thilombo akoti na salle apesi bango nyonso mbote i compris la ministre de léconomie oyo balobi azali atent na virus ya corona spt maladi soki moto apesi yo mbote aza na virus ya corona ekosɛnga 14 jour azala e 4 bá ekxamine ye ma bozomona balobi ete baministre ya, ya mboka basali ba bango teste ekobima na 48 he se du massonge bokosala baministre teste bongo ye moko oyo akambaki vndredi passe oyo tobengi consel de ministre félix chilombo basali ye teste te balingi bákosa bino ngai aza sentinelle nayaka toujours na temps convenable mpo na, na koyebisa bana ya congo alerte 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 félix chilombo e contaminé na virus ya corona oyo babengi covid-19 le mi premier ministre kabine na ye ezala vital camere son épouse ses enfant denis lépouse de, vita... de, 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 de félix tilombo azali contamine na virus ya corona alors boyela biso politikue ya d poids d mesure te 48 heures yango elingo okoka boloba te baministre bazali contaminé te raiso pour, pour laelle Joseph Kabila yebaki yango C'était prévu Joseph Kabila Félix Bakutana nanantélé samedi le 14 Joseph Kabila précipité yango bakutani jeudi le 12 pona kusola makambu ya coalition na bango coalition like ya bango ya ko diriger Congo Molingami on a zo le vrai le premier ministre ya Canada Euh, mser justin truda sa femme azali atteint aza contaminé ye aza na 4uarantaine président ya états-unis trump asalaki test bamoniki azali euh, négatif mais premier mi, ministre ya économie c est une femme teste bimi ke aza atteinte na virus ya coona vendredi passé lelo ezali le, le 20 basalaki conseil de ministre ki aprésidé le conseil de ministre ce nest pas félix tchilombo ma ce félix thilombo félix oza ateint bokoselaki mwana poto faustin fitika aza na corona tala lelo ndenge sata asakani na yo fi na ministre ya santé ozalaki na conseil de ministre ya vndredi passé alor félix thilombo ozali na corona ná baministre nyonso oyo bozalaki na réunion alor so bózala bókɔta na 4aantine bóyebisa peuple vérité félixi thilombo ele ministre oyo bazalaki na conseil de ministre vendredi passé le conseil de ministre ezalaki présidé na félix thilombo la ministre de l économie setunedame aza atteinte na virus ya corona bokoseli mwana poto lelo ezongeli bino ngai ntantke sentinelle ya rdc leader ya mouvement citoyen la sentinelle nayei koyebisa bana congo félix chilombo eta atint Félix Tulombo est contaminé avec sa femme. Bazala na quarantaine. Il sa binote que Félix Basala qui est test, il n'est pas atteint. Il n'est pas contaminé. Félix est contaminé. Le, Tous les ministres qui étaient dans la réunion y vendredi passé. Bopesa qui a la ministre. Il y a une économie mbote. Vous la Bopesa qui est sept dame la ministre de l économie azali na coronavirus yango bomonaki joseh alekeli, alekeli félix mayele aboyaki bakutana samedi alobi tokuta na, na jeudi po ayebaki ete conseil de ministre ekozala vndedi eke sept femme azaliattentekongoaaa ya kongo ttelema boa wana eali ya kokufa cela le longe un tricher Félix et Chilombo Azali atteint na virus de la corona bazoli na koloba yangote bako yakoyebisa bisabino dans les heures qui viennent c'est du mensonge c'est pas la vérité mais la ministre de l'économie elle est atteinte Félix tu l'avais salué soko kotina salle opesa ka ba ministre nionso sombote na maboko opesa ki bangombo te na kudite ce qui bolobi na kudu image pourquoi on salbe image pourquoi il occupe t'as ohh bousali le lopongan al lobby Gaza Sentinel alors ben à Congo pour y être ceux qui virent ces ali propager na Congo c'est Félix Sitiombo ainsi que ses ministres Premier ministre accote en 14 jours en quarantaine est à la pe yo Félix moi sinayo na yo quand mes très fâché quand elle a appris que Félix Sitiombo a baigné sa gaine à bureau bas solo la giba personne qui monte na mabogo quand mes gaz

abengisaki opposi baoppositio mais félix chilombo pourkuai obengisi opposition te bosolola makambo etali coronavirus mpo na nini obengisi bango te joseph kabila pekisi yo okutana nalamuka alors bandeko na ngai ya lamuka moïse katumbi chapwe jean pierre bemba gombo martin faulo bino ni boza na lamuka oyo atambolaka na martin faulo wana azali int na kati yalamuka soki babengisi bino mikolo na félix etali bino bokozala attent ya virus ya corona po félix aza na virus ya corona e premier minie abie ya premier ministre, pre premier ministre. Kabinet, ministre na bammbre ya kabine na bango baza na virus ya coron asali desàt aza ateint bokende na qarantaine boya kokosa bato te mpo nga molobeli ya mboka bishope élysée nalobi ale bino boyai koleka mpo bodémentir mais non félix aza ateint na virus ya corona ainsi que le premier ministre et tous les ministres kui était ce jour-là bosaluaki la ministre de l'économie elle est contaminé batestaki azali positive ezali mpasi mpe mawa bana congo mboka lokola congo tobondela parce qe esuka kaka na félix esuka kaka na camere esuka kaka na bango ma eloko mosusu akokamwa comme nauti na koloba macron akutani na baprédécessɛre na ye akutani na opposition félix kutani na opposition okokutana nango nde sikoyo Bokeba Bokeba Martin Faulu, Jean-Pierre Bébé, Moïse Katumbi Bokeba Muzitu Azali Pion il y Joseph Kabila na la mouka, na le Kabino tango Iso. Alors moi à Moïse Katumbi Chapwe l'homme qui écrit le le politicien congolais qui écrit le futur Moïse Katumbi Chapwe le le Azali opposant chef ya opposition chef de file ya opposition bazolinga kondima yango oficiellement te joseph kabile agangeli félix alingi afinance oyo tobengi nrb institut Insti Insti -nation -nation national de recherche biomédicale oyo ezali premier centre esala colaboration na organisation mondiale ya santé moïse katumbi chapye alingi afinance yango mpo oyo eza maladi moko nationale eza kutu setne maladi planétaire ekotisi même crise mondiale président moïse katumbi adesidé afinance centre national de recherche biomédicale eza na kintshasa sur avenirwilleri ezali mpo na kosunga gouvernemen boposan bakoki mpe kosunga gouvernemen Andimi sa hôpital moko a urgence nakatanga po bozwa kabato basana virus ya corona nayo Félix Bokeh, nakatanga na hôpital o Moïse Alinga Salisa. bino Moïse Katumbi il est l'homme le politicien le plus généreux d'Afrique Missala générosité na ye monani alors bana Congo totalement la république est en danger video oyo okabola yango eza na facebook live oko kotyango mpe na site na yo eza mabe te bandeko na ngai alerealerte alerte félix chilombo aza na coronavirus baministre na ye baza na coronavirus botelema bien eme bandeko na ngai totelema basali na nzambe tobondela totelemisa mopepɛ oyo lokola yesu atelemisakimopeabo totelema totɛlema bomoni likambo ya 1400 6 burundé bakoti na mboka na biso balobi bauti na bukavu bakómaki ndenge goma eza masonge seson des ruandéis tuti oyo joseh kabila ná félix bakɔtisi batindi bango na minembwe bákende korenforce balkanisatio 1400 personne bouti ba, wana baza baburunde te na burundi ya paslaguerre na burundi ya paslaguerre na ouganda ya paslaguerre na rwanda ya paslaguerre baye ba na basi na bana 14 donc frontière na biso eza na ngo sensible eza mpasi mpe mawa bomoni na réunion bakɔtaki bandeko na nga bolimbisi joseph kabila akutani le 12 mardi passé na félix ngarceryabiajosepno elingozalaporteparole ya présidence moaoesa yango mais directer ya kabinet ya félix oyo aza atten na corona virus ye nde apesi yango vital camer tala bétise vital camera azoloba les deux grandes personnalités ya pays elingi koloba nini biso ba analyste politiqe le pays nest pas dirigé par les institutions le pays est dirigé par une coalition donc congo eza ya kotekama alobi les deux haute personnalités de la rdc ndeko na nga congolais moto lokola joseph kabila oyo azali sénataire avie azali haute personnalité de la république te macron ayambi ba ex président babengi teke ba haute personnalité yapays

Après n'a premier ministre, naye Félix Bazali atteint na virus ya corona. Ndeko nanga panza message Yo Yom toza tribaliste finga na yo na bandi combat na 2003 avec Coutinho Fernando mon père. Naza insensible. Yo pasteur, osa muluba, osa tribaliste, c'est que tu n'as pas le Saint Esprit. saint esprit asalaka esika esprit a tribalisme a -tribalisme ya tribalisme ezali te tribalisme setain demo oyo azokabola bato setain demo ya divisio eza mpasi mpe mawa lelo oyo félix azwi lifuti na ye camere azwi lifuti na ye bazali bango nyonso atent na virus ya corona botika mwanamboka moïse katumbi afinance institut national de recherche biomédicale eza affaire moko nationale virus ezopona moto te moïse katumbi alinga tonga hopitale po ete batya baye nyonso bazobela na esika wana okoloba na nga hopitale ekosala combe de temps bachinois batongi hopitale na in semain lolenge neti moto oy abengi futi kasimiro yokanakomboy motu futi kasimiro rn urande tuti. tuti futi kasimiro wana salita, salisa teste ya hiv nasengi nayo futi asimiro salia testya hiv po mwasi na yo atrompaka yo don eza mawa nayona mwasi nayo bosala teste ya hiv futi kasimiro baruande tuti bandeko nanga eza mpasi pe mawa lelo oyo vit, uh, vital camer asilikeli félix yo oza na virus ya corona oyebi yango oyoi kokɔta na bure obengisi ngai topesani bamboto topesani bakolade ngaina amida tozwi virus ya corona toza atteinte toza contamine na bana na biso mais non félix osali loko moo ezalaka te eza, eza lifuti ya kimoibi lifuti ya pouvoir ya occupatio congolei totelema baya kopesa bino comte randi ya lokuta teke basali teste na 48 ee félix azali na, na virus yaaa azali contaminé te baministre baza contamine te ki le 1t vendredi passé lelo vendredi le 20 na conseil de ministre bapesaki ministre ya économi mbote la, la dame cette femme este atteinte ele est na covid 19 bokoselaki fonctin fitika lelo talaki ezongeli yo félix ezongeli mwasi na yo ezongeli bana na bino alors botia félix en qarantaine camere en qarantaine botika mwana mboka moïse katumbi atonga hopital boe atia bino na kati kuna botika mwana mboka moïse katumbi oyo uh, azali chef de file ya opposition chef porteparole ya opposition bozolinga kotia yango te mpo félix bapekisi oyo na, na, na joseph kabila ensemble aza ba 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 na badéputé lo, na basénatere koleka baparti politie alingi afinance na lomeya institut nationale de recherche biomédicale eza na willeri na ville a kinshasa alors bana congo nakoki kokanga monɔko te naye kakamominiti na moke koyebisa bino ete aealerte alerte alert, alert. félix cilombo si econtamine de virus ya corona ndenge nini ezalaki vnddi passé na conseil de ministre premier ministre aza contamine félix ake na ndako na ye acontamine mwasi na ye moto nyonso oyo akutanaki na félix vnddi passé ntina mokolo yalelo aza mpe contamine batya bango 14 jour en 4ie po bátala bango malamu bino te no baministre basali teste wana ndenge naza na, na information sûr sure, e vérifiable basali teste ekobima lelo lokuta tous les ministre baza oyo bakɔtaki na réunio bazali na contamine na, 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 oh, ba, na, ba na, na, na coronavirus kobana na, na ye moko félix chilombo contamine sa femme ses enfants camélé les salaires du péché ou boyo pouvoir ya kimoyibi pouvoir ya lokuta pouvoir ya ventirier vantirier talandengue joseph kabila lekeli mayele talandengue joseph kabila boya ki bokuta na samedi Poye yebakete au vendredi au conseil des mini, de ministres a précipité yango Namokolo ya jeudi vendredi au conseil des ministres mwasi wana ministre yya ékonomi aza contamine opesi bango nyonso mbote na maboko bozali contamine félix aza contamine ige mpukutu masamba leki na ngai video oyo kabola yango oyebisa bato ete félix aza contamine bana poto bandeko na ngai ya canada bandeko na ngai na états-unis bandeko na ngai na europe bokende kinchasa te Qu'à aéroport, Bakol Bake Bozali contaminé, bah, binotouche, ne basimbisi fitika, faustin, Bozala Pridan. et Zala ki mo l'obéli Bishop Élysée, président, fondateur, y mouvement citoyen, la sentinelle. T'en koutani Merci.